Mbote mingi na bino nyosu tuba ya bulinga mama ilia nitu. Na pesi bino ba mbote na bino ba ebo ima vimpi. Muko wazima bandi kwa nangaboni bino. Eske bola muki bia? June bandi malamu. Soki nza malamu siyo malamu. Opesi nza me mersine na bara tujuu ke. Soko la muki kola la kola muki zaka habitude te. Me soko la yo la muki. Pesi nza me mersi. Zo june na yo tika yango na maboko ya nzambe. Na lo baka pe tujuu ke ndeko. Yo pe soko lali malamu te. Ola muki pe malamu te. Zo pe kaka june na yo. Pesa ngona maboko ya nzambe, senga nzambe ya mawa, ba problemi ni kumba na yonyoso, utiki wakana maboko ya nzambe, paske solution na makamunyo se tozaka nango, ezaka na maboko ya nzambe. Merci mingi na bino yonyoso tuba ebolinga ka mama Elia Nitu. Merci mingi na ba oyo nyoso tubo sepelaka na ba emission ya mama Elia Nitu. Na benga kabino ma famille du coeur, vous êtes ma deuxième famille. Na linga kabino mingi, na ebike bino pe bolinga nga mingi. Merci pona ababone ya sika. Ndeko soke zamba aliboso kuteni na ngayi naza mama Elia Nitu la reine mère. Votre deuxième mama, mama Elia Nitu beton. Komo na nga mususu, kimia kia nkakata muso yebi ya mama la mute. Wana badyo situka bakombo ya votre deuxième mama, mama Elia Nitu. So na mwika Sandra kapa ya komi, la reine mère. Na mwika sentima mwika osakanati. Bandeko tongo etani lelo. Lelo nalingi to sola muke na bandeko botalaka mama Eliane Nitu. Na yebi sarabino ke awa na kati emisyon na biso na Eliane Nitu TV to sola ka du réel, du vrai, du quotidien, du vécu. Yone makamu to sola kana chaîne na biso awa. Soki mkolwana eye ke to sola kama ambwe tali mabala to sole tali mabala. Soki pe ye mkolwana ke to solo la makambu o to zako vivre yone to kosa ni to solo la. Bota la nenge tongo etani. Nzambe ala musi biso. To la muki. Yo la muki malamu ti. Olayo la muki malamu. Me etana quelque part. Nde komoko alala ki. Ala muki malamu te. A cause aza un problème à santé. A cause aza un problème à je t'aime. A cause aza un problème ya amour. Siko yo yo oyo la muki malamu. Tango la muki olope sa nzambe merci. Yo olamu ki po banda ko nuire na vie ya baninga. Olamu ki makanisne bandi ko tindo kaka na sala ye mabe. Na boma ya kufa lelo lobi musika. Na bebi sa vi na ye. Na mema foto na nganga. Na bwaka foto na na cimetière. Nyo sonye ko kite. Est-ce que nana pouvoir ko boma ete akufa kaka mukile bosa na bambo mona ke li soutenir na mukile sikoyo tango zo kanisa mabenyo sotu wana ozo bosa na keza na mutu moko azo tala yo eza na mutu azo tala yo na makanisa na ozo ngona kati ya mutema na yo na ozo ngona kati ya mutu na yo bi mutango na Jésus Christ de Nazareth azo tala. Jésus a talé à yoki mawa, le bi, oh! Ndenga nini yaza en bonne santé. Ala nyoso. Ala ndako, ala mobali, ala bana, ala bakoko. Mais, pona nini, alingi asala mutu oya zanga. Asala yema be. Tango yesu masi ako tala boye, abite. Ika marokana esimba katenga fona défendre o yaza faible yango monaka Jésus ayaka na défense ya biso batu yango monaka Jésus ayaka ko défendre ba o baba faible yango bible balobi ko tout a toloté likamba kokana esimba kate ya kokana esimba kate batu mingi bavanda ka bazokana la ka baninga mabe. Bazo vanda bazo kanisela ka baninga mabe. Bazo vanda bazo linga ka kosala baninga mabe. Mena munoko na bango kombo ya nzambe. Na munoko ngala sambe laka. Na zamu wasi ya mabonde li. Na zamu bali ya mabonde li. Me bizaleli papa. Bizaleli mama. Ezo la kisate ki ozamu wasi ya mabonde li. Ezo la kisate ki ozamu bali ya mabonde li. Po muto wa sambe laka. Misala na ye landaka ya mona na kakia wazo sambe la. Bible lobi meme nature kiku ansenye binote. Makasa obo mouni eza na nzete bandaka nanu vert. Tango eza vert elekise za en bonne santé. Tango koma ka jaune elekise ke santé nango komi ko beba. Suka nango omone kauki ekwe ina mabele pan. Nzambe ne mutakiri ba nzete oyo. Eya lokwa biso batu
mutu nzamba sala ye abotami akola anuna akufa azonga na maboko ya nzambe tata mendenge nini yo za muta mukili oyo nzamba sali ninga sali batu nyoso yulukela kaka baninga liwa olukela kaka baninga mabe na muno kona sambelaka batolo sambo lokuta lo sambo ya lokuta bato basambela ba mona na kana nini na bizaleli muto sambela lokela baninga mabeta muto ayebi lo manzamba lokela baninga mabete muto ayebi alamuki na tongo ayebi ke pema oyo nazana ngo eza yanga te pema oyo eza na muto apesinga yango muto ninge wana oza na conscience en place akoko lingate asala moninga na ye mabe et puis na mukili soki ozo linga ko sala muto mabe muto asale lo kote ye baka ke nzambe akobundela ye Bible lobi balo ba mabe pona me bakuto na mabete yo soko ozo linga osala kaka moninga mabe loba ke moninga na pas en tort pose a porte d'entrée mais ce qui moninga na tort to kozo porte d'entrée tin o kozo porte d'entrée to kokota te na mokili batuta ka tolo te na ko suki sa ye Mundela na phrase moko lobi ko sous-estime mutu te po yebite. Pai mutu alalaka, olalaka na ete. Pai la mkaka pe, ola mkaka na ete. Pona nini kosala na mabe? Pona nini kosala na mabe? Koluka ko détruire vie ya baninga to ya moninga. Pourquoi motema mabe boye? Pourquoi ko détruire kaka ko kanisela baninga mabe? Tango so kaniseli moninga mabe, omemi deja li sumu. Nzambe alingela kabiso mabete. Nzambe alukela kabiso bolamu. Na mukili oto vivaka tozana Satan. Siko nzamba lola oya sali kolope na se alukela kabiso mabete. Nzambe alingela kabiso bolamu. Mendenga nini yo muto mukili o nzamba sala oza kolukela moninga na yo mabe. Doki ya vinangeza yo mama e. Doki ya vinangeza yo mama e. Pona nini? Yo za ko lukela muto yo nzamba sali yo za ko lukele mabe e pourtant nzamba lingeli biso mabe te. Bande ko bozo ka makambo mingi a la légèreté. Soko moni mutu na munoko na ye. Alobi na yo ke yo zelo ko mona. Yo na ko suki so. Yo na ko salo mabe. Ndeko na ngai soki mutu asalo belo maloba ya ndenge wana ndeko. Mata na prière. Telema na prière. Kozwa maloba na ye a la légère te ndeko. Kozwa yango a la légère te. Soko yo ki muto lobi ye akomona. Ye makamu na kosala ye. Na kosuki sa ye. Bible lobi c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Tango muto sa bimisi maloba ya mabendenge wana pona yo ndeko. Kozwa yango a la légère te. Kosa kananango te koloba teke po ya loba kane mingi. Non. Telema. Telema la mabonde linde ko soko za ko bonde la te telema soko bando ko bonde la mke baksa doza prière potango ko yana butu akuta armée céleste telemelie Bible lobi ne maudissez pas avec vos bouches ndenge nini bato balo ba sambelaka musala ba ko maudire bato na munoko na bango moko munoko oza ko loba ke na ko sala mutu mabe yango munoko yo ko sambela mutu musala za la mke na tongo neti nga boy ndena la mke Ngai ngai nanga yangwana na china nzungu ma poisson nanga yangwana na che na ebi programme ndako nanga ninga na sina la mukiboye mwa air pusani na ningi mobile fali ya show na bandiko sa nini kuluka kolamba na olamba biloko nanga tout à l'heure nebo moni ngombe na bandiko sa nini kolamba na motema nanga la zali kamna mutu tena lala kana kimya na lamka na kimya na kola na koza atike wo na sa parce que kola la kola mukeza habitude te nde ko soke ko kola la ola li pongi na muto bike lobi na kosala muto wana boy yo moko tike na sa pongi ko loba nini po li kamba ko kane simba te nzambe alinga bongo te soki na vie omoni muto touche vie na yo marital muto touche bana na yo muto touche mobel na touche yo c'est ka lokelo problème c'est ka zo loko na problème muto ndengwa na nde ko kima musika na ye tant ko to osambelo ba nzambe Fulani nanga tukutana kana nzela te
po Bible lobi nzamba pesa kabiso mutema na biso lingina munoko na biso eza ko senga loba na nzambe nzambe tata fulani wana nakuta na kanena nzela te na mukilito za na bakayen ya ndenga na ndenge bala taba poswa meme na munoko na sambelaka nzoka mutu mabe mutumbi mutu o ya sambelaka koki akiko za na langage teke na kosuki c'est parce que mutu asambelaka yebike azana pouvoir ya kosuki sa moninga te mutu akiko suki sa mutu ezaka nzambe sikoyo nzambe abundela ka bato bato oyo mutu amunike ya za danger ya munike ngana za likolo na za danger na kosuki sa komona na kosale mabe yosko telema lo banzambe za la défenseur na ngai nzambe akoya ko défendre cause na yo nzambe akosunga yo kolalaka kaka bilalela pongitende kona ngai eske bitumbezo ya oyebi soko oyebi adversaire na yo eza bien ko yeba ndenge nini yo poko bunda soko oyebi adversaire to kobunda ndenge nini soko oyebi adversaire na yo ekosalo malamu ko yeba ndenga kobunda bandeko donc eza pona ko pesa bino conseil ki keba na Yuda swaza la kapembeni na yo mutu nyonso za na Yuda sina ye mutu nyonso na Yuda si Juda ya vi na ye Yuda sa pesa ka Jésus baiser pona koteka ye donc ba Yuda si bazali foko yebaka ko detecter ko yebaka mutu nazo vivre za ndenge nini bande ko soki no pousa pa tupembeni na yo te ko pousa pe pa tupembeni na yo te eza na mutu mususu azaka ko lula wana musika alba na pousa na pembeni ndeni toko banda ko seka na ndenge ni une fois pousa ni pembeni na yo ayeko lukoba problème na vie ayeko lukoba problème akolukoba problème ye moko ta ko lukela petit entourage na yo tin entourage akolukela problème foko yebaka ko sala attention bande ko na ngai avant ko tsa mutu na kata bomo na yo yo baba ka foko sambela tuna na no nzambe loba Marie Jeanne oyena bomo na nzambe soko ko zala mutu malamu la kisangai soko pa zala mutu mabela kisanga nzamba la kisayo même ba amina yo fwe baka kotika bona maboko nzambe ko banzambe la kisangai mama olenga zaka na raison état d'âme maudo ngaba mutona zo pembe no yebeta d'âme na ye mutona zo pusa na yo yebeta d'âme na ye mama ça va yebeta d'âme na ye mama olenga zaka na raison batu mingi bazali ba nkoyi pour ce mona bato bazaka gentil c'est belé belé gentil keba na batu ya ndenge wana baza bankoyi mitema ya kobeba mitema na bango mabe mboka o tozali okomona mutu aza na nyonso mona mutu ana chateau aza na nyonso mazangi kimia ah tongo etani boy nga mninga na kete biloko na moto me mutu musa oche biloko na moto boy pwala mbate soki tongo etani ya bandi ba telefone mabe wana kose bato mitema mabe baza ebele ba jaloux o bango ba tira makayabu na bassin ba na salle de bain pa la bitu mande to zat fait il passé nga au Belgique o abala ki fait o ko tu passé te o wana na tele fièvre a tout ni ma bi bolan ma ka bloko na mkolo moko po bloko ki to ko na di si si to la ma mkolo moko to zé bélé a vi Na yebi soko abato ba pusa na ka pembeni na biso mama bakoma bakadia pemba bakeyi ndo na yebi soko moye tendo ato na bitumba botelma na priere botelma na priere eloro te kando lobi eloro te kando lobi esimba te zero pesa ya zero libungu tuluchi jero Mamu lenga zakane na rezo bandeko. Soki atutuna esko yebi etadam na ye. Soki mutapusa ni pembeni na yo. Luka oyeba etadam na ye. Bakolo balobi omoni mdeo kisala nini? Belela. Luka oyeba etadam ya mutu. Bandeko mefie vu na bato bana komo nzambe na munoko. Bose mefie na bango.
Moto asambelaka tutaka na etolote bino bokomona kana bizaleli moto azana famille asambelaka atutaka tolote bokomona kana bizaleli ke eh libota oyo ya libota ba Kristo bato basaka nini ba ebi nzambe pe koyeba nzambe na bosolo o basambelaka baka un exemple ya Jésus libota oyo asambelaka e monana ka ke bato ba un exemple ya Jésus bose méfier. Bon c'est méfier mingi bandeko bon ça attention mon temps au pousser na pembeni na yoluko yeba but mon temps au pousser ni pembeni na ngapona nini alingi nini c'est vrai tout ça c'est pas naïf ça c'est vrai mais malgré ce côté zamba nyoka suyo mbalasi mosa nini osala ekinge ponyo ka sa nini aso ni susute mabeba kosaka na moninga pene ndakisa na ngozale ekinge soko so moni moninga basali e mabe ndeko yo sala attention olba eh boye basali mabe ngande ba kosala nga mabete. Faut que ça très attention bande ko nangai dans tout ça concerne ko pesa bino lo sambo soko moni muto ko mokota na vie na yo ya musala na yo ya bana na yo bande ko telema na lo sambo yana batu musa pusa ni pembeni na kaka po asalo mabe ayele ba chantier se belezo kan sapenza ke moni ngande ko nzoka na kati na ye kayen bande ko botelema kana lo sambo bande ko nangai nga kunanga inga ezo toka botelema na lo sambo bande ko. Bible lobi nyo seza revele za nyo le sans effet. Mais il faut ko tele mana lo sambo. Ko sambe la po mabe wane sa nini. E kome la yote. So ki deja moutazo kana. Komona. Ndenge na ko sala ese de l'abondance du kye ke la bouche parle. Yeba ke moutazo kana yo. Moutazo wa komona. Asala yo mabe. Mama moutabongo ku yuko pusa na soupe mbeni na ete. Na lo sambo na oloba na nzambe. Nzambe tata mouto yo chaye musika na ngaye. O komona pe. Ata boza bo kuta naka chaque jour na ville. Boko kuta na kali susute. Ata boza boko kuta na kasha kujuna Chateau Rouge. Boko kuta na lisute pona nini. Nzamba kusa posa mutema na yo. Ata boza kibo kuta na salon de coiffure. Boko kuta na lisu na salon de coiffure te. Nzamba kusa posa mutema. Nupo nzamba wala. E, mwa na gana sali na proteje ye. Na tike na mabuko yaba lura viser te. Pona tongo ya lele makamutonga ito solo la yangu wana. Tango toba to kuta na tuta lerto yebi te. Ponza mende muta yebi oyo zwa na liboso na biso. Yangu wana luka kimia na mutu nyoso. Luka kimia na mutu nyoso tundeko. Oyebi te. Muta kota mbola boy kaka. Abitika liba kwa kei. Ndenge nzamba aponaki. Oke nende wana. Pomu nyoso kufa kali waya maladi te. Alala kia na mukite. Metango kende yeko lala. Makanisi nino zaki na ngona mutu. Osambe laki. Osana kinzambe pardon pona masumu mabe osala kabaninga to lala ika ndenge wana tangola mukipe na tonza mbape se po bambo moyo okukanisela baninga mabe pona nini okoluka baninga na mabe pona nini okoluka baninga na mabe pona nini mokili oyo eza ya biso te mokili ya nzambe tata banze to nani alonya mokili eza ya nzambe eza ya biso te ko tuta tolote. Pona lelo to suki na nuwana. Nga inga ina nga ya nguwana yezo toka. Kidivu benisi. Motema pembe. Lika muna motote. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzame kalu sako muna. Nzamba nbe shenendi bana betu bonsu. C'était votre deuxième mama. Mama Elianitu. Mama Elian Beton. Kimekian kaka. La reine mère. Bonne journée. Bye bye.